Bonjour, bonsoir, na ba mama pe papa pa ya misala kitoko et se kanyo so bozwa mitika et nzambe na lola a pambola bino. Lelo misala kitoko e li bino li susu recette o boko sepela na ngoma kasi ya mbisi ya kutumba na kombo ya malangwa. Nyonso bozo mona ezali biloko toko sali lango na mbisi na biso ya malangwa. Kaka ndenge to sala ka ba mama pe ba papa na sokoli mbisi na nga très très bien na citron et na tiango sukoyo ba nzela partout. Na kati ya mixer na ti tangawisi ndenge ayi na matungulu na kati yango mike. Après na mélanger ba épices na ngai nyonso. Un mélange de tout ça na kati ya mbisi na biso. Awa na te citron ya mai na bepisi na biso na mélange ki na onga na jumbo chicken. Na mélange biloko na biso bien na koti sipe bepisi na la kati ya Thompson na bapota on atake. Ndenge bomoni mbisi na biso ekelala na kati ya ba saisonnement. Mbisi na biso yango yo nazo continue toujours na kokoti sa bepisi na biso na kati po mungu wa ekota pe mbisi na biso ezala elengi na munoko. Siko na komine etape ya kotumba mbisi na biso ba mama pe ba papa ya misala kitoko. Mbisi na biso to tumba na makala awa na ti mbisi na ngai na kati ya mutalaka. Mbisi na biso yango ezo tumba ma toko continue na kuserver yango po mbisi na biso ezika te. Ya soupe ya bepisi na ngai po mbisi na ngai epima kitoko pe pete. Tozo continue toujours na kutumba mbisi na biso. Mbisi na biso ebeli kitoko ekauki makasi te. Mbisi eza suka. Oh la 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 la. Mbisi na biso ya kotumba na makala yango. Eza kitoko na miso kitoko pe na munoko. Tokolia mbisi na biso ya kotumba na makemba bakalinga. Okoki pe kolia ngo na kwanga sokolinga makemba te. Bon appétit à tous. Merci à Ngabandeko, na ndenge bolandinga ti na suka
Merci na nyonso o bozali kosala bobo sana te na kosabonner na chaîne na bino o bolingaka mingi. Merci wana tomona ni mbala ya sima. Bye.